Gina Botosi TV, maman Gina Botosi yeyo vuluzi mwana tuka ba maman mosa na nzambe a yele milo lelo lisusu li solo ya kitoko pema li solo moko oye salama ki na mwana mwasi moko oye azala ki awa kende ki na ye na Congo kasi li solo wana toligito fongo la poke na mwana bandeko na biso oye biso tosala bango awa a suivre. Bonsoir maman Jeannette. Bonsoir maman Gina Botosi. Osa bien mami. Oui, na sa bien par la grâce. En tout cas, na sebe ko mona yo. Oye be mana lomba ko uta France ti ko ko makati na sika na Berlin. Oui, maman Gina e pe na lomba on ka kona ko tala babana na yo mo lokola. Ya ona e mba na sa ka na mo une semaine apo na mona bino lobi na zo zo nga France. Nzamba pa mola yo to sebe be ko mona yo. Amen. Ya pa mola pe maman Gina. Pa mola yo vima poto fumula Pokémon ya kitoko ezalia wa na li solo na biso. Bon, to koti na li solo na biso. Na pesi no so mbote bele ba landi ya Gina Botosi TV. Mwana tuka ba mama mvuluzi. Na pesi no ba mbote bele mosala na nzambe. Oyo tango nyoso. Tozo mataka toujou na prière. Pote balbi bo nzambe na bo nzambe. Lo lezo fute go futa ba nan. E go futa ba Serge. Soki bazo tosa ba nzambe. Soki bazo tosa nzambe. Lato yele bo fongo la poke. Na lisolo na biso vime ya kitoko makasi bandeko bo fongo la mato ibo yoka. Bo fongo la mato ibo yoka paske ni solo oyo ezali yoko pesa mape mayele, yoko pesa mama janti mayele, yoko pesa pe bandeko nyoso mayele, biso nyoso monda nti yoko pesa biso mayele. Koto so mona batu baso kufa, batu baso kufa bele, bana baso kufa, makambe kome mbilinga mbilinga, ezo senga vema, toto sakaka lilo bana nzambe, pote nzambe wana Aza la biso pa bate la kabiso. Toti kande lo koso. Lelo toye la lisolo ni ba yonde konangay. Yoyeko fongo la lisolo mama Jeannette. Papa langa Serge. Yoyeko fongo la lisolo ya. Nde konabiso moko aza kakaka na poto awa. Asepela ki ake nde kope mana yende nge za kakaka. Soki nde ki to salaka lembi. Omoni ke tena somba biye na ngay. Na kende na Congo. Pona pe mana ngay muke. Ba sejou na maso ke sili. Na zonga. Na poto. Bongo ndeko na biso ya mwasi, tango akomi na Congo, ndenge za ile akaka ozi hotel na yo ko vandi, ofuti mbongo na yo, ba presente chambre na ye, akoti, avanda kana chambre wana. Asali kuna, lokola fasala, lokola, mwana une semaine. Me ye, na une semaine ka asala ki, akutani na mobali moko boye, abandi ko linga ye. Tango abandi ko linga ye, yepe alingi, tamo ye pa lingi, ba komi ensemble. Kutu mo pa ya longi na chambre na ye, a ye kokota na chambre ya mwasi. Kona nini, mwasi amona ye ke ya zaka na mobali wana. Ok, ifale ko tu na mobali wana me, ya tunite. Me a lingi mobali wana, a lo vande na bango, mobali wana beti beti ba binoko, nenge za ila akaka, mwasi pa mitiki na ye, ba sali ya mungu na bango, bolingo na bango, nenge za ila akaka. Nde, ba yeko mwasi wana sali e mwa na in semen na ye mobali wana atika la kana ina hotel wana tango sejou ya mwana mwasi wana ekoki azongi na poto tango azongi na poto abani ko benga la te sheri koma sa va bien sheri nangai banana yaki ya sheri nazo kokotika yote donc nazo mwana kaso na lali nazo lala malamu te mwana mwasi wana lopiku tazo lala malamu te donc ba pongeza ko katu na na ba love nyo so wa sala kina mbali wana. Mbali wabili kamote. Loko la yo mwono li ngay mingi. Siko toko sala ndenge ni. Habi papa. Na wako ta suwa konje mwususu mena. Zana bana awa. Ya na bana na ngay katre. Siko toko sala ndenge ni batipi na mwotipi na kotiki la bana bazati. Loko la peto zaki wa kote ya vakans. Mwana mwasu wana mwabali wabili teli kamote. Ngay na fwa na kabina hape na kongote. Epa yo yaki na hotel wana ngay pe na yaki kaka kona kopema. Kasi ngay mwotu na fwa na kabina hape na Lubumbashi. Awa na yaika ako yako na kupima na ngayi. Mbali wana zaki na wambongo na ye. Tindi mbongo pe. Habisoki na tindi leo mbongo kulinga. Oya na bana wana yo. Awa me. Tukufana na Congo te. Soki yo komi na Congo. Komi na Kinshasa kuna. Okiti. Ngayi na kutinda ba. Ba travaya na ngaba yako zwa yo.
moi ça m'a bien quand moi t'es amala moi on va dans la zimbongo à tindelier y a pas bien ni on se voit na bana et quatre na yemoko moi ça le dit à la zimbongo là qui t'en coupe tu vas te dire bah bon boy à Kiti à zimbana notre à Kiti ou à zonga sur notre le bazar qui après mon balu ananda tindi travailler na yeba le sang na yé bah il faut moi moi souana na lumbumbashi wow à combien qu'on a pas gagné à qui les autres milo quoi mi balé. Dans ma commune, on a pas mal vendu, on va présenter, on va salir la haie, parce qu'on a pas beau une haie. Il y a un bal de la keba, on sort la keba, on va y solo. Moi, je suis dit que ma fille est frère, ma fille est quitté matin, matin, moi, je suis dit que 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 a touché maman, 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 Linga de mozo la poto pa yoti. Zwa bana na yo, na wo ya sa malade wana. Bo kende, yebisa mo bana na yo bo bima. Lo baka keto, batata bana na yo, azo linga bana na ye, ko saka wa bonko, o bima awo. Po o ebisa tozebi seweza ya solo. Basi kombi ba leka awo. Ba biso kutu ba kufa ba homoko, na bana pe ba kufa, me yoto moni zonga. Yebisa mo bana na zonga. Mwa mwa sa kona wa yo ki bonga.